Ndeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai nga ndeko na bino Simon Posho Lobito nzeta moselu kaka kiri ngundu ka camion monene tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi lala lulala baleloso na ndonge bandeko nayeka tosona bino lisolo oyo ndenge ezoleka ya paster na biso Denis Lessie bozomona ye ndenge akomi tozoyeba te soki azwi trouble mental bato bazobaka akomi mwa makambo ne ekomi lokola mwa trouble mental botali tala makambo abimisi ya minene na basecret abimisi ya bapaster oyo nde bakendaka kosala na misu baza na biso na paria atangi ebele bandeko na yo tokosala biso yango kala te nabi bapaster ya malamu baza te bamisusu boyinaki nga misusu bobi oyo te nalingaka ba nga bi yaya réponse yango na nani delelisa apesi bino ebela bato wana bana koteya sikoyo bakokende wapi omoni eloko bana mambo lelo naolinga oloba nanga mingi te esali nga mawa so nga ndeko na bino nalobi esali nga parce que niveau tozokendele tozoyeba te bachance ebele bana bato basaleli kuna biloko ebele basali ya bato ya mabe mabe tala lelo akoma ya kobimisa secret misu basalelaka mwa bamagie na bango mpona babebisa bato bayebi betadama bato nyonso oyo boye oyo boye fo tozwa tala babiloko wana nyonso ntango nayaka misusu boyinaka nga misusu bo ya namonaka na mosika mpo nga naza nanga paster te so nangeni paster mbili bopesi nga ata dimi awa enveloppe elingi okoya parce que biso bacongolais so baoloba bino likambo ya verité oyo te bino bosepelaka na verité te bino bolingaka mensonge mpo tomataka nango kaka tokende parce que soki lokola ngai nalobaka verité bolinganga te nayebi ebele bokofinga na nini kuna naza te lololulolo kuna naza te naomona bino te natuna yo naluka yo si ata pata yo moto okoyeba mpo naza na tante ta na ngai yango naye koteya bino parce que bato nyonso bakolingo te parce que ozobimisa secret baninga te bakolinga ngai ndenge nini delelese atangi bapaster ebele ya bamboka ebele abiboyi oyo atie te bato alobi oyo atie teme paster na bino abenga ye moko wana abengi ye wana bi akaneli ya biso akepa soki amoni ye na nzela bakobunda botali yango e moto atuna ngai te eza na ezoleka na bayoutube wana na banini alobi oyo atie tembe paster wana bino akolakisa yo ngai naki judoka bokomi lisu na niveau wana nalobaka likambo wana nabimaka mabe bandeko modele tozokendele mawa nzambe kaka esala mama zala mayele papa mpe zala mayele bana bozala mayele parce que ndenge toza oko course au pouvoir ekomi na bapaster na biso nyonso course au pouvoir esekoti parce que malamu eza te parce que sikoyo ndenge abimisi secret baningani bakolinga ye te parce que denis les alobi nyonso mpo landa yango kuna bana mama naye kolobela bino ndako nabongisaka liso alobi nyonso tala nzembo asaleli biso nga bakokasa biso akosala ata nzembo moko ya bapisomo botoyoka me tala nzembo azongisi biso na mokili kala tino nazonga na nga komema bible komema bible mbangu eza, eza likambo te bo ntango ekekweya moto mosusu azwi akobongiselo maloba yango wana lisesa monene denis lesasa ayebisi biso nyonso natali mpe babi ondire nga ndenge naomona ye bandeko ondire aza na trouble mental ondire mayele ya so ya kokoka te mais eza ya kokoka parce que alingi azolakisa bino ke ah, naomona ndenge nakoloba azolakisa bino ke bapaster oyo toza na bango toza ndenge nga naza kasi azoloba ndenge wana elobi ndenge na bino omoni nde bango baza nga mpe naza bongo baoyo bino boomona bango basantu toza bongo abi bayebani bamonde na bango nde bakendaka eh? Eza mawa bandeko eza mawa moko lelo soki mboka na biso tozokenda mboka moko lokola na diemba boye toyebi te lobi biso tokokóma mboka na biso seke eza mpe bango bapastere mpe bazotia biso desordre na mboka bakoki kosangana mpe bango nyonso tosambeli tozwi solution na mboka wana nani aza na ide wana nyonso aza course mosusu bakoloba nika aloba likambo alingi mpe aliaka pourcentage na bango mpe baza mpe ka lokoso ya mbongo neti biso papa keba na ndako pasteur alekelako na ndako eh? soki oza te kolinga moto aya te Parce que ngai nake kaka mosi, parce que bino bapasse bobengaka basi, basi boya to mpona bobenga mpe bamibali nango te, boya bosambela. Bapapa botala, eh? Nafungoli bino miso. Mpo na nini pasteur abengaka mingi mwasi no? Yo abengako te. Toke mayangani, mobali mpe akoya mayangani te. Mayangani mibali mpenza ndeni bosotaka mibali, bobengaka mingi basi. Eteya bino. Denis Lese wana komi musicien, diske ne mpe ezosala, eh, eza makambo te. Nga na moi nanga mabe mpe te, eza nango makambo. Aolia nde mpe mbongo akotela nini deja te. Eh, boboya boboya te, asa asali nzembo akangi. Tala nde nini akomi na niveau ya bato. Eh, nyonso eza makambo. Denis Lese afungoli biso miso, abi botala boye boye, bolanda wana nyonso. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Aza mpe brillaka. Ah, ok, Denis Lese osololi. Félix Wazekwa, mokuwa bongo yango wana masolo ese bando bebawa. Yo moto oza kuna, yoka ndeko no Félix, yoka ndeko no nani, Denis Lese asa panzi mboka. Félix Wazekwa, moto ya mayele ebele, mabese ebandaki nango, parce que nyonso oyo course au pouvoir, mosusu abengami na ye te mpo azwa population mobimba bo ateyaka, aye kobebisa bato, aye kotia bato ba maboko. Tala kaka Denis Lese ndenge azalaki. Bandeko, abongisi to abebisi? Botala bino moko. Misusu baza na bapoto, toza na mo babi somo. Ye moko azotanga moko, balingi babundani. Botala kaka ndenge batineli nga obike natikaka monga. Moto azali kaka moto. Tosala koboni, tosala boni eloko tolukaki. Nakomprenaki na nga te, natali kaka na seki. Tutu Kaluji mabele mambe, Ige Lumbu, leki ya Tutu Kaluji, Gigi Lumbu, kuwa bongo, mwana boya baproblème bongo, c'est bien sens wana. Tosala ndenge nini? Nyonso nalobaka lisu boyinaka nga. Tala makambo Denis Lese asali wana nyonso. Nalela ko musicien. Sikoyo église yango, natuni, église yango ekangama oyo to bandimi mpe bayaka kaka? Ndeko, eza mpasi. Est ce que église oyo ezaka na bato? Eza na bato, parce que biso tozalaka na biso, tozalaka lokwa bavegla biso. Eloko ozomona ya mabe, mais epa na biso ezalaka malamu. Bavega biso, tokende. Aza na bandimi mpo moni déjà disque nese kote nango, bandimi yango mpe eleki. Kinshasa mboka elengi. Nzambe, likambo te. Chaque chose à son temps. Moto na moto alakisi ezaleli na ye. Tokumisa Nzambe na bacirconstance nyonso ya bandeko, parce que Nzambe azolakisa biso moto na moto ndenge aza kokende. Bozoteya biso makambo koteya biso, nzoka bino moko boza na bino bata solonga, bata butu, bata demi Dakar. Tala, obongisi mboka te, obebisi lisusu makambo. Bama baeglise oyo, ngai nazoyebisa bino, natelemeleki yango. So o deuxième fois nazoloba, bozala mayele. Pasteur mpe akozala ndoki, tokoyeba ndenge nini? Eh. Nalobi kaka bongo, pasteur mpe akoki kozala ndoki. Azalaki mpe motu moko atya mouvement, motu mpe ya kopolo kopo bango na ma pasteur, tokoyeba ndenge nini? Ma pasteur kutu asaka likeni, aza na mitu misato, akimi bato mpona kofuta mpona ni église ezokotisa mbongo te. Sikoyo akoteya bino nini? Bana mambo eteya bino, bokolia loso na ndonge. Mama basi baganye biso na pique méchant na de ya nsongi, tobimisa te, parce que nani asalobi nyonso. Denis Lese atangi makambo bapase, misala na bango nyonso asolonga, basimba bato ebele, babotisa mpe bato ebele, batika bana ebele, batika badéception na babala bato bapasteur yango. Lelo tala ndenge Denis Lese, Nzambe atouche motema, abimiseli biso secret nyonso. Depuis Kipomba, tembe na tembe, yo nde oyo aboyi etali na se nabwaki yo. Depuis Kipomba, yo nde selo scram. Tata mapasa wumela. Mabisi ezalaki nango tekele bumba. Nazozela prime d'activité. Namoni bandeko, eloko malongi eza te. Eteya bino, eteya mpe nga. Tozokende wapi? Tozosuka wapi? Distraction eza ebandi na bango, ekoti na mboka mobimba. Distraction oyo ya kolobela biso mpe azali bango moko mpe kuna bata kopolokopo. Tokokota wapi? Tokutanaka na bango na batrain, na babisi, nde tosolola. Ozotala pasteur mosusu azoloba maya oyo esoka mingi na kosimbela nzoto, yayebi ngai te mpo nakoma kosambela. Abongwama nde nano te. Nzambe abengaki te, ayaki nika mpona lokoso ya mbongo, azoyiba biso bambongo na biso ya mawa ya kinsona, akeye nango. Papa, zala mayele. Papa, surtout papa, zala mayele. Pa basi na biso bazala lokola mayele akokoka mingi te. Misusu baza lokola balekani, lokola mungu ekoka te. Misusu ozoloba ne bo ondenge kutu ozotinda ye. Eteya bino. Bafamille ekabwana, bandeko tokabwana kaka mpona baeglise wana. Tokabwana boye, mobali nazaka ndoki, papa na bino azalaka ndoki. Omona kutu bokilo na yo to okanga ye ndoki ya mosika, kaka alia kutu eloko no te, amona yo kutu te. Boye kaka na bandambu ndambo, oye kokutana bo o mama, papa na bino nalotaki. Oh, kolota yango mpe beba nango. Yo oyebi papa na biso te, yo oyebi kanga na yo, oyebi papa na biso te. Ndenge nde oyebi papa na biso aka ndoki? Boyebani misala na bino, bakanga bato bandoki. Eglise elakisi bokilo na yo, mama bokilo ebebisa, surtout basemeki biso na banoko. Tomema ngambo, ezalaka noko na bango lokola azalaka kitoko boye. Talaka ndenge aka lolendo, seke eza kaka ye. Tobima bongo na baeglise, ndenge bakenda na bato misusu bakoma kosambela bango, toyebi na biso te so baeglise nini. Soki bakie kuna, bazongi na yini famille, baeglise yango ekomi ebele bongo. Omwaka e ngai ngai na libanda, mosika na mosika. So tolende te, adamu ye mosu, moto oza na misala wana yango olingi oya kobwakela bato ya. Soko monika moto akoma kosambela, bandika e ngai boye, keba na motu wana. Botala eta adamu na esika wuteli. Soko omoni kaka ndeko no to na libota nime moto akomi ngai nasambela, nalenga su, landela ye, landela oyo nazobisa bino. Bandeko, kanga date oyo, botala état d'âme na ye. Babesi ezalaki epa na ye, aye kobimisa ngo na kimokolo neti babima lokola ayebi osambela makasi. Lokuta, ayebi misala na ye. Ezala mwana yaya na yo, ezala mwana ndeko na yo. Soki omonika mwana ndeko na bino atelemelaka bino, mwana wana na misala oyo nazongeli. Soki omonika oyo te, mwana yaya na biso, mwana mama leki na biso atelemaka makambo ya mikolo, aza na ndoka ya na misala. Ata lelo te, ata lelo boloba, ah, nde bobengaka nga kaka na kuzwa, bokobengaka. Soki bomoni ka mwana, mwana moko boye ya famille oyo to nini atelemelaka bamikolo, bolandele bien, bolandela ye mpe bien. Oto libala ekufa ye mpe, bolandele bien, bokoyeba basecret euta wapi, libala nde mpe ekufeli. Parce que bana na bayaka kobebisa mpe ka bafamille ya bato. Mama na biso alobaki boye, mama na biso azongisaki boye, papa na biso, mama na bino alobelaki bino. Mais sikoyo ntango ye alobelaki bino, alobaki kaka mabe, bongo malamu mosusu ezalaka te. Bandeko na biso mosusu mpe bazoya kotia biso badésordre na bana na bango. Nalobi parce que misu ezobima na baeglise, omonaka te mwana songolo pakala bo basola bowelela nini, eloko eyebana te. Mosusu ya nango mpe jalousie ya mosu, omonaki moto wana na etoile, kanda na olingaki lisusu te. Eza nango bana mambre, eteya bino. Ngai nalobi na ngai ya oyo libanga na molili ekozwa mpe moleki nzela lolololo. Tolelo sona ndonge bamasabina na bapasabina, bokoyoka yango. Oyo aboya asote ngai, nalobi likambo eza wana. Bafamille oyo towuti, toyei koyebana na kimokolo na bomwana, toyeba yano mpe akokolia yo, mwana ndeko ne mpe akokoboma yo. Zala mayele papa, confiance yo na Nzambe abuo pia. Kopesa n'importe qui confiance te, okosutuka, okotikala veve, okotikala bulu yeke, okotikala bulu yeke, okotikala moto ya madai na mandrandel. Mandrandel akendaka kaka boye na sa biloko asali babino esali eza na keba nyoka ana kolia kaka. Tika biso wendaki ya mbote etali bino. Nalobi na ngai oyo kaka parce que lelo so tokomi na niveau bamakambo nyonso. Eglise oyo ekomi ewuti na bafamille, eglise towuti nango na famille. Ntango tozokende deja, si tobebisaki makambo eglise yango na famille, parce que so bozoyoka na bino na famille, ata boki eglise, eglise yango yo nanu kutu oza malamu te na famille, bongo na eglise okoki oloba nini? Okanga bato kaka bandoki, parce que moto ane mosusu bosololaka bien te, okange ndoki ti. Parce que moto kaka soki azalaka na etoile malamu, bango nde kaka babundisaki, bazwaki kaka mabe. Ye mosusu eloko moko osala te, me obimaka kaka mabe na famille yango. Keba, bamoni etoile ya ndeko, sosola yango. Na Denis Lisa alobi biso nyonso, oyo aza na matoi ya koyoka ayoka, oyo mpe aza na matoi ya kobomba abomba. Lololulolo.